Masa. Yo. Yo na couleur. Bon, 50 000. Attends, il moko. Ah. Bon, 15 000. Noko bandeko bazala bokota na kati bakita baba na kobondela ala azoya bozwi mbongo na bino azo aza fermier. Wana ya kisombe bakoma te. Ya mama na yo moko. Nga mingi kufelaki nga otalesenga nzela yemba aleluya nanani mikolo ye Masiya aleluya na Yesu nalingi nkolo Yesu aleluya ata bato Ata bato bakoboya yo bakolinga Satana kolinga Satana yolingi bato olingi bato nyonso okoboya moko. Nalingi Nkolo ye Masiya. Aleluya na Yesu, nga nalingi Nkolo ye. Lelo ya soko pasi sokole sokoliwa yo kolongo nanga te yo sopaki maki oyo nga nazwa bomoi yemba aleluya nalingi solo yesu aleluya na yesu. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Lokumu mpona Yesu. Alléluia, Amen. Lokumu mpona Yesu. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Lokumu mpona Yesu. Alléluia, Amen. Lokumu mpona Yesu. Alléluia, Amen. Nzambe papa na biso na likolo, tokumisi yo, tozongisi matondo epai na yo. Yo olongolaki biso wuta na hôpital général epai toyaki na morgue, totamboli mpe tokomi na sika oyo ezali réservé mpo na dernier demeure ya ndeko na biso. Tozongisi lokumu nyonso epai na yo. Bongo papa, tolingi koleka mpona koclore likambo oyo tobandaki na yo. Tokomi na esika yango. Nzambe na bomoi, simba mitema ya libota e nyonso mpe maso oyo tokosala awa ezala mpona lokumu na yo. Na nkombo na Tata, Mwana mpe Molimo Mosanto tolobi amen. Ok, tokomi na dernier demeure. S'il vous plaît, ndeko, s'il vous plaît, tokomi na dernier demeure. Tozopesa maloba epai ya papa pasteur oyo azosala cérémonie ya inhumation lokola bakristo. Topesi maloba epai ya papa pasteur. Bible elobi na biso, likambo nyonso ezalaka na ebandeli mpe ezalaka na suka na yango. Bongo moto ya mayele Ecclésiaste alobi eza na ntango moko ya kobotama mpe eza mpe na ntango ya kokufa. Nzambe telema aleki mayele koleka mokili mobimba, bato nyonso, existence nyonso. Il a tout planifié et aujourd'hui tokomi na suka ya bomoi ya ndeko na biso Gabi. Donc koteyama na biso boye eza na kati ya plan ya Nzambe. Eloko moko na surprendre Nzambe awa eza te. Peut-être mpo na biso ekozala surprise, ekozala étonnement, ekozala choc, mais pas Nzambe, c'est une réalité oyo eza kokokisama. Ndenge ye akomi, ndenge mpe biso tokokoma. Yango wana esenge na biso toyebaka kose préparer mpo na kosala face na ennemi oyo ya makasi na nkombo ya liwa. Soki atomboki, alobi: "Bon, ça va", na ye kokɔta na ndako na yo, même botie bachien berger, même botie likundi, même bozwi bacommando botelemisi, okorisquer abe nanu kolia na bachien berger, alie likundi, alie basoda mpe aye koatteindre. Donc c'est un ennemi moko très dangereux, très dangereux. Lokola eloko nyonso ezala na ebandeli mpe ezalaka na suka, tosengeli kozwaka baleçon. Na chaque étape ya vie na biso tozwaka ba leçon. Ezala coutume te. Tokendeki kokunda te. Tokendeki kokunda te. Tokendeki kokunda te. Ekomi neti vie. Ekomi nango normal. Jusqu'à tel point que moto mosusu mosusu aza ko se rendre compte te que un jour ekoki mpe kosurprendre ye. Nzambe asali ke eloko nyonso ezalaka na ebandeli mpe ezalaka na suka. Yango biso bakristo tose preparaka tose preparaka mpona koafronte likambo oyo Paul azoloba naza pre soki boye ezali nakende na ngai epa pere parce que nasali mosala na ngai nakomi na suka nabateli kondima na ngai nyonso nakoki kosala nasali sikoyo nakomi pre mpo nakende na ngai nazonga na ngai epa pere est ce que yo okoki koloba ke ngai nazali pre naza pre sikoyo eyela ngai na butu eyela ngai na moi eyela ngai na pokwa naza pre nakende na ngai to bano koregrete obi te naza nanu pre te natika famille na nga natika bana na nga natika mosala na nga natika nini bien aimé tout ce que tu peux regretter dans ce monde jamais oko accompagner yo voilà rien ne pourra t'accompagner oza na sel moto akoki koaccompagne yo mpo na koaffronte koaffronte chemin oyo ezozola mpo la mort c'est jésus christ amen seul jésus christ pourrait t'accompagner parce que ye ayebi nzela ayebisi tobolobi je suis le chemin la vérité et la vie ni ne peut aller au père ni si ne passe par moi donc je connais le chemin seul jésus qui connaît le chemin bien aimé okofunga nzela ntango okufa obimi ozoyeba te okende wapi soki bato ozoyeba te bisikoyo nakokende wapi mais le chrétien ntango kaka okufi fa okufi pouf baange baye baye kozwa bi voilà maintenant j'étais la dernière demeure tu as combattu le bon combat tu as vaincu maintenant entre dans la gloire de ton père Prions. Seigneur Père, une chose est vraie, tout passera. Mais ta parole ne passe jamais. Cela est vrai, Seigneur, tout passe. Mais Jésus ne passe jamais. Il nous a dit qu'il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il ne change pas, il ne changera jamais. Voilà pourquoi nous te faisons confiance, Jésus. Et aujourd'hui, nous venons d'accompagner celui-là qui nous a précédés, qui dort, qui attend le jour, le jour que tu as préparé pour qu'il se ressuscite. Seigneur Père, cela nous a donné beaucoup de leçons, beaucoup de leçons. Peut-être qu'on ne s'entendait pas, qu'on pourrait l'enterrer ici, ailleurs peut-être. Mais Seigneur, voilà là où tu nous as accompagnés. Une autre leçon. Parce qu'à ce moment, lui-même ne pourra plus décider. Il y a d'autres personnes qui prennent des décisions à sa place. Oh Père, aide-nous, aide-nous à comprendre le temps, aide-nous à gérer le temps, aide-nous Seigneur à savoir où nous sommes, quand nous sommes et où nous allons. Nous te bénissons Seigneur, dans le nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Il y aura un temps où le Seigneur reviendra dans les airs et il y aura un son de trompette. La trompette sonnera. Et bato oyo bakufaki na Yesu liboso bakosekwa. Bakoyoka son trompette. Soki ndeko Gaps ayebaki Yesu na bomoi na ye, ayembaki lokola mokonzi mobikisa ye, au son la première trompette qui sonnera ce jour-là, il se ressuscitera. Alors nous les vivants qui serons restés, nous serons transformés. Tokokoma na lolenge ya nzoto ya sika pour rejoindre Jésus-Christ. Ceux qui sont morts bien avant, les anges et l'église dans les airs. Caps! Écoute la voix de ton Seigneur. Quand sonnera la dernière trompette, tu sortiras. Et tu vas aller au ciel pour rejoindre le Seigneur. Et personne ne pourra t'arrêter. Parce que le dernier ennemi est déjà vaincu la mort. Que le Seigneur, que le Seigneur Jésus-Christ, seul qui t'accompagnera jusqu'au ciel. Amen. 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 Bongo tokomi na ntango ya kozongisa mabele na mabele. Awa eza te. Achille. Achille. Laisse que ton âme repose en paix. Et le seul Seigneur te garde et te protège. Personne autre viendra te prendre, seul le Seigneur Jésus-Christ. Dans le nom du Père, et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Attention. Noko, ebokabwana ti noko. Bokabwana moko ya moko atikala kona. Papa, limbisa bango. Papa, limbisa. Limbisa bango. Bango baza bakibelo, bakibelo. Tala, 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 petit na ngai, leki na ngai, yo yaka bo longola libende wana. Longola pusa talo kuna. Bana yo bana otionsa awa. Azoloba no bien. Oh. Si nous sommes là parce que Dieu l'a permis, et nous disons seulement merci. Que Dieu nous garde, nous bénisse. Que le sang de Jésus-Christ nous protège tous. Que nous soyons dans la paix de Jésus-Christ et son amour. Amen. Un petit message moto na Nzambe. Bon, bato baza libanda bazolanda. D'abord, nous disons, nous sommes des cœurs avec toute la famille. oyo baza libanda balandi biso uta lobi kino mokolo na lelo toye na dernier demeure ya kotika nzoto ya papa Gabi Gabriel. En tout cas, Nzambe apambola moto nyonso oyo d'une manière ou d'une autre il a compati mpona kosoutenir moralement, financièrement et physiquement aussi la famille qui a été éprouvée. Na bino bosali mosala oyo bilili oyo emonisa baparti par là. Nzambe apambola bino. Amen. Moto na Nzambe, sokisa na biso. Bon, c'est dur, hein? Likambo ya liwa eza tellement dur, epa moto nyonso oyo apprendre yango de loin ou de près. Soki biso oyo toza pembeni toza na choc makasi, tovivre événement po baoyo baza mosika, nous nous compatissons avec vous et on ne peut rien faire devant cette étape. Nzambe apambola bino na baprière na bino, na bacontribution na bino, na assistance na bino d'une manière ou d'une autre. Nous sommes de cœur avec vous, restons ensemble et que le Seigneur vous bénisse. Merci. Tala, nalobi na bino, omoni osala bongo eza ke ama alobo aza nde bosala boso ama aza aza na konti na bino po ozwi mo bino mibale sitakalene okabona banani oyo na arme.